Nabonyo shamo asikaso tche wale wembo nyama TV wane walanga toka ushidone ima exhortation ya homba sote ketalo kana nyukame ndo tambusha zambi Lusaka ditenda kamundo tosha ndo tambusha zambi Lusaka da onela kandasha vision da wembo nyama TV ile ushidone shuchela holewiso tambushira la mboka ndo mena keneke ilu chama mbemi la ima ya dako chiche la yo sanganyeka ndo lingala ndo lotetela ndo français ima ya dako shuna kambada lo mukanda wa Nehemi chapitre 1er taya la ou 3 versets. Parole de Néhémie, fils de Akalia, au mois de Kislew, la 20e année, comme j'étais à Sus, dans la capitale. Anani, l'un de mes frères, et quelques hommes arrivèrent de Juda. Je les questionnais au sujet des Juifs réchappés qui étaient restés de la captivité et au sujet de Jérusalem. Ils me répondirent, ceux qui sont restés de la captivité sont là dans la province où comble de malheur et de l'opprobre. Les murailles de Jérusalem sont en ruine et ses portes sont consumées par les feux. Verset 4. Lorsque j'entendis ces choses, je m'assis, je pleurais et je fis plusieurs jours dans les désolations. Je jeûnais et je priais devant le Dieu des cieux. Et j'ai dit, ô éternel Dieu des cieux, Dieu grand et redoutable, toi qui gardes ton alliance et qui fais miséricorde à ceux qui t'aiment et qui observent tes commandements. Dimbera kome de tinikeso. Tangu nazali na kutala maloba oyo, eloko ya liboso, Néhémie ayebaki ko s'identifier na ba parents na ye. Mais tangu nazali komona wembo nyama TV na ba intervenant nyonso famille mobimba. Chaque moto na moto azali n'origine ya parents na ye na kati na Jérusalem na ongombe. Et balobi na biso ete Néhémie tango ayokaki sango ya Jérusalem, ayokaki pasi na motema na ye, alelaki pe atalaki lolenge nini akoki kozwa décision ya ko relever défi ya esika oyo ya oti epai wapi identité na ye ezali, identité ya ba parents na ye ezali. Parce que tango tozali koyoka bakombo meme lelo ya bana bazali ko intervenir na kati na wembo nyama TV, chaque mwana azali na localisation moko na Jérusalem ongombe osa okuno epai wapi to yebi ba parents na moko na moko. Et plus vous allez ko intervenir, plus vous allez ko remémorer o ezali image ya ba parents ezala ba oyo bazali nanu ezala ba oyo bazali nanu te epai wapi biso nyonso to uti. Et Néhémie azwaki mukumba ya kolila, nani akoki kosangisa biso, nani akoki kozala elongo na biso pour to relever défi o ezali na Jérusalem epai wapi toyoki ete ba porte na yango ebukani, Jérusalem ezali consumé na lolenge lokola lelo tozali kokanisa na o etali lowenga ba ravin bipai na bipai bisika nyonso bandako mususu ebandi kodinda bi image mususu ebandi kolimwa. Néhémie alelaki ekolela ya Néhémie esimbaki bato nyonso bipai bango bazalaki ba oyo bazalaki prêt ya koloba ete tondimi po ete to relever défi wana. Ana ongombe Nzambe anyo chokole, ana wembo nyama TV Nzambe anyo chokole. Lama wisulu menda wa don yelu cha wa contribution yelu cha keneke yelu salima itema suwiko ngeno hiyama neda utuchembe ya kamena kanda me utuchembe ya kene li china dandi utuchembe ya kale na kandoshi education wa base education wa kambu Nzambe malu base kele delo dekola maoka nyonelo winga to ahola kina wambo waya bodi mena dimila mbeta ote kati lo unité ensemble tayo relever défi dit la wembo nyama ko endo cholo psaume chapitre 1 verset 1 kino na 3 ate te taoke mbijase lo kalawa monyodi le wako wilo
critiquer le wako wele lo monyola le wako wele dikambo tchie wa yo sonne est-ce que voka yoshidi ya dikambo ne est-ce que voka yoshidi ya dikambo ne te ta okembijase lo kalawa monyoti